Na pesi bino bambote na bino bandeko nyoso bozali wana pona kolanda mama Nick mama tolia ba mama tolia ba mama ye pote tobeta sete ba mama nazo zela bino bokota to panza poke tobeta ba sete ezali koleka bondumba ya ba mama mama Nick azongili susu mama tolia ba mama ye ba mama nanga nazo zela bokota Boko ta to beta sete ba mama nanga ibo excuse nga na bongisa na nu kamera nanga Boko ta ba mama nanga boko ta nazo se rabino Boko ta to beta sete bondumba ya ba mama na eko tu na ba question biso ba mama to luka ka nini to uta na ba tango to zo fana pa ba para na biso yo ka ba prière ba jeune to zo luka libala Me ba mama na ngai na iko tu na keso biso basi ya mabala to lukaka nini pona nini totonda kate pona nini eloko nini biso basi ya mabala ba mama na ngai o to lukaka ba mama na iko tu na biso basi ya mabala lingi boko ma ba mama bo partager ba video nzamba mona bino ba mama na ngai nzamba mona bino ba losako na bino ba kiambote kieno sika bozali bokota bandeko na zozela bino bokota to beta sete po Oye leki na Facebook esungite ko mona biloko to moni na mwasi ya libala na biso batu tant to waza bana mike to kana ba karakter ya ko calomnier bana mbali mona mbali ba finga ka ete mwana mobali ba saka na kana mwana mbali te tant yo za jeune fille mitalo bi ete na kitoko luko ba sala ngai bien na ko sala lolenge na lingi na ko sala bondumba lolenge na lingi ba mama to yibaka Okoko yiba no O yiba na yo 99 jours. O yiba lo longo lingi me jour. Kango o yiba kamba la mo bakangi o pa na loboko. Ba mama bokota. Mama ni kaso se la bino bokota to partage. To beta sete bondumba ya ba mama ya basi ya mabala. To zo kende wapi na bondumba oyo ba mama na ngai. Bolimbi sangai to zo kende wapi na bondumba oyo ezo pesa soni. Ezo pesa soni ba mama na mawa. Komona biso ba nzoto abasi. Biso to lukaka nini? Tokomi kolana bambua. Tokomi kolana neporte mobali nyoso. Yoko finga mwana bale no fingo kalomini. Memo bale na yokite. Ezo na ba miso ako menelo ba biloko eh. Amelo biloko pala kisa ofa ma ye asambwa na ye. Ba mama. Eske mi bale o tozo iko kene kolinga. To ye mi bango. Yungu ika mobali ya kanela yu. Mobali yana kanela yu. Ako sambu sa yu. Ako teka lolenge ba teka kalipa. Na nguba. Na balabala bandeko na ngai. Oko sambu lolenge. Vrama bandeko na ibite. Na yebite ba mama. Toko loba lolenge ni ba mama pote boyoka. Boyoka mama. O lolenge ba sambu siye. Me mama temu yu moni. Bozo sa bolingo na mobali wana. Yu be oza fam marie. Ozo sa akutu makambo eza lakate. Ozo na mobali na yu. Mobali ya mwoto tuna non. Zote kufa. Mobali yango zote sala kate. Tuzara po ba parents na biso. Ba mama na biso bande ko ba. O bana na biso, lolenga ba mama na biso Afrique balobaka. Mwana ngai sengeli vraiment, o ba la place a bien. Mais mwana o ba la place a bien ba msu ba tonda kate. Yen ba fi ming ba tonda kate. Mais oza na poso ba la place a bien. Oza na poso koti ba jeune o prier pour te nzambe. Apesa mobali a bien. Mais mobali wana o ba opesa yo a bien. Mais oyoko kaka kate. Ozo tonda eka kate. Mobali ya bien oba pesio ozoto ndeka kate okumi kolanda ba musicien okumi partout mingi bakumi kolanda ba mbwa bozomona pa tozo kende biso bozomona pa esika tozo kende bande konanga ezo sungate ba bloko boy na biboko ta fana tseno ba audio boyoka ba mama na ngapo histoire oyo esungite boko yoka ba temoignage bande ko bazo pesa lisolo oyo tukoleka ndeko na biso wata totali biso no solenge ndenga sambu sifi oyo Bam souba bi oh non, azoki portable na ya pese pa mutu. Non, ezaki comme ça te. Ezaki comme ça te ba mama na ngai. Yango biso ba si ba ndeko bi mwasi. Esengi nzoto ya biso ba mama esengi ezala na respect. Nzoto ba mama to si sa mo respect. To komi ko mona ba mama msuba komi ko bina bolumbu eh. Onje to komi na biso biso boy ba ngo ba ndeko to so ba bantu. Biso ba bantu to respectera nzoto na biso ba ndeko na ngai. Bwe bina tango ya lelo oye kumaka ba papa. Papa zoluka mwasi ba obaleka mwasi comme ça ba lukelo wa mwasi obala mwasi na mais mwasi ba moni ba conséquences e bandira ba video na na bandako beta na bandako pesa ba conseil wa papa avoir olinga mwasi na tango ya kala ba parents na biso bandeko linga basi na bango basi bandoko linga
esengeli ba yeba famille wana ba yeba pe ekole le ya mwana lengeni mwana na kola me na monza lelo komaka ba lingelo ko amwasi yo sepelika oui na sepeli na mwasi wana oyebi mwasa te soka kola bondumba oyebi te mwasa soka kola lo lengeni na kolela oyebi ba ndeko na ba mikolo ba loba liboka oba tute la pilipili ya solo esila kate eliko loba nini mwasi wazali awuta na bondumba na ndako ba parana ye to mwana ba jeune fille mingi ya c'est mieux balobi tout ça rachoua. Olingi ozala au bala ou bien ozala célibataire car lio est à lio. Sur olingi au bala mais pour nous c'est là nous ozala calme. Zala calme bal maman nga. Tina nda ko mabala tout somme ba fille belle bazou de connait ba ça tellement ba bêtise. Ba fille musu mona bi eh nga mo bala nga. Mo bala za ndumba bonga pena fanda comme ça. Nga pena relaxer na za pe moi si. Fo nga pena sa bondumba ba maman. Bondumba ezala pona biso ba cité. Bondumba ezala pona biso ba cité ba maman nga. Webi mwasi ko mwasi po alongolo ata jipa papa po alongolo ata liputa papa mwasi po alongolo ata pantalon fosa na courage hein devant inconnu yo webi to ko kolongola ngote mais na monde le réseau pesa passe yo mwasa libala so benga mwasa libala mama bana mi bale so mama bana mi sato vraiment ba mama na ngai esengeli mwasi esengeli ba papa bo pona rabasi a bien po te ba pesa bino valeur même bible lo biango bible ezolo bango mwasi a malamu ozali ko banga nzambe. Babite moi ça malamu o azeli ko banga nzambe o prier chaque jour o ya ke dans l'église chaque dimanche yona abanga nzambe non bande ko na ngai balbi ete celui qui trouve une femme trouve le bonheur bonheur ngo bazolo bela ba mama na ngai ba papa na ngai bonheur ngo ezali nino ba baka o ya a trouver moi si a trouver bonheur bonheur ngo ezali te o ke dans l'église chaque dimanche bonheur ezali o azo respecter nzoto na ye o azo pesa moi so ezali ko pesa lokumu ya moi si e bande ko na ngai pona ni lokumu a valeur a basse si la. Tout le monde a basse mingi, on a moins yo kanti loko ozana obali mobali a bien obali ozana mbo mobali onazana mbongo mais yo kokaka kate esengile opesa lokuma mo lokuma mo sa pona mbongo te tout le monde a basse musu babala mibali na bobaza ba pauvre mais bazou respecter banzoto na bango mais bazou pesa valeur na ba couple na bango boni ba mama ebele valeur ya biso ba mama esile ba mama bokota ba mama bokota to beta sete trop c'est trop. Les gens vont m'en kanda. Maman n'y a kanda. Trop c'est trop, ba maman. N'en a zanga parfaite, ba maman. Mais vous m'en avez comme ça. Côté la basse mingue, ballon ou la vacation, ou pété comme ça. Ou t'as moi si mon sous mon aile, le lot, le lot mon en agent. Le bon mon en a pierre. Le bon mon en a boy. Yo, non, moi si dans un célibataire. Tout côté non, c'est n'a tout banan, ou canon, mais c'est ça. Ou zan un célibataire, ou fanan d'arwa parana yo. Ou bien un célibataire, ou fanan place à yo moko. Na ezo ba fimu su bande ko na ba mama nanga ene ba fimu su soir akwane ko vivre te azana mobali moko bazali ebele ba fimu su bazali ebele okone o vivre mobali moko te ba fi wana ba papa nanga boyo kono ba papa obino bi bozaka ba courer de jifo bilanda landa papa ozana poso bala mwasi hein yo mona ka mwasi faut ko renseigner ba voisin na lo bango na beta ba sete bale bele avant o bala mwasi hein kene ko tuna ba voisin. Ba voisine, faut qu'on renseigne. Autour de moi, si on a zara l'olengeni. Ba voisine, ba koyebi sa yo. L'olengeni, moi, si on a zara. Na tango ba papa na biso ya tango akala. Ba kongo, ba papa ba kongo. Ba nego ba la ka moi si comme ça. Te ba ndeko nanga. Mou kongo na tango akala fa ba la moi si. Faut tout na na ba voisine. Faut tout na na ba collègue. Faut tout na ba camarade. Bozo mou na ba conséquence ya bi ba la ba la. Bo fondika na ma ba la komiso. Bo mou na ba conséquence nango ba ndeko nanga. Faut pas conséquence ça tellement pas dégueza tellement mingi bande konanga yo moni na mwasi mwasa kitoko loko na monza lelo koma ba papa na biso ba koma papa fa bala mwasi fa mona mwasa zongala fa mona mwasa na azala kitoko siko basi otota loko bilongo nzamba sala bango lolenge nzamba sala la bango ba okende wapi ofunza za oka mwasa kitoko po mwasa kitoko za loko lumière mwasa kitoko tana otambola na ba bango nganga non totara mindele mundela landa kitoko te mundela landa na ebote te. Mon Dieu, tu as la beauté intérieure. Mais biso africain, tu as la beauté extérieure. Bande, au moment où tu as la beauté à l'Ibanda, tu as la conséquence. Au Lingara, tu as la moisi moko. Pour battre sur la la kayo. Pour battre sur la moisi wana. Mais ba papa, non, mais ba conséquence, c'est alité. Ba conséquence, c'est alité. Tu as la jeune fille. Oh. Ah, bande, tu as un musicien, tu as un wata. Bande, tu as ça fait longtemps. A finga mwana mobali oyo. Mwana mobali ope, a kanela ye. Alors, le fi, oh, finga. Bon, moutou yo finga, zana sida, ok, kola, na esu, yo mwasa li ba la bandeko. Moutou yo finga, zana sida, mais souki foma, o finga, zapena sida solo. O mwito bomi.
Oko boma seko boma ba mama na ngato zokende wapi. Yo mutu yo finga. Mutu yo kalomnia. Mutu yo tonga. Kaka ye wana binako. Otala lolenge video wane pesi pasi eh. Kotala ndeko oyo mizisye lolenga zola la fi oyo. Azula nena. Na posa nyoso eh. Na posa ba mama tozo. Me mwasi alibala. To mwasi ko konsekansi. Mwasi mama oyo. Aibay kaka sekre na ba mwasi kaka de person. Aiba kite. Keko bima libanda. Me tan bande ko filme. Toyo to moni mama oyo lolenga gangi. Alobi na na paternel ne tika ko filme ngai. Tika ko ba mama na ngato zo kendo. Me mobali oyo alingi yo foma ko filme yo. Me tan mazo filme yo. E se li po sabo la ote ba mama. Po sambo sa yo. Tozo mona soki ako sambo sa ote. Ako video wana ko garda mo pute kalumi. A chanta kayo. Po a chanta po nzela na ako kote la ka yangwa na video wana ba mama na nga. Bo limbi sa wana melalo mwa mai. Vrame zo sunga te ba bilo kwa boy. Ba mama ezo sunga te. Valère Nabiso basi, pourquoi ton bébé ça Valère Nabiso? Pourquoi ton bébé ça Valère Nabiso ba mama? Pourquoi ton bébé ça ba Valère ba femme congolaise a dit ba mama Nabiso a dit ba mama lokumu. Ba lobi moi c'est car lokumu moi c'est ça les putates. O kuko la tono la tikola, mais Valère na yese ngli fo ezala. Fo za na dignité pour na bana na yo. Bo bi ke ba vidéo o to sala ba mama tikala ka. So yo ba papa na tuna no bino o filmer bana bato. Moi so zo filmer bi ke za moi ça li bala. Tu es que pour bébé sa vie, et pour maman, tant que tu as signé la place, on a côté. Et c'est le quoi, on signe et on a pote bébé sa vie. Ba maman va dans le banano. Na ou la bino ba audio boyo kana. Po vraiment, et pe si passe, ba maman, na ou la bino ba audio. Et pe si passe, na mawa, kota la biloko oyo. Vraiment, et ça passe. Tu as commenté, ba de gwamso banakin, ba lobby. Bozo yoka yo fi oyo afinga musicien wana wata afinga kazana sida bande kona yo finga na mutu wazana sida me mutu na okanela out o principe moi se mo ki toko bande kona ko ka kolene no kote moi se ki toko to moni lolenge ba sambu si moi se oyo mon bali oyo totali musicien o soki wata lolenge zo sala bolingo vraiment na jeune fi o on dia na posa na ye mutu yo finga zana sida me se ko mo sala bolingo a protéger te. Bah c'est protéger tes bandes qu'on a gagné. Moi c'est Alibala. Maman soukia bana misato. Bande on soukia bana bana misato. Bande on soukia bana bana mi bale. Mais soukou au pesa lokoum. Mon bali yango pe bande qu'on a gagné. Vraiment mon bali oya linga. Bah tu me soukia bana soukia bande qu'on a gagné. Maman Olive tellement bande qu'on a gagné. Bah dégâts. Trop de dégâts. Omote au sambou sinon famille. Famille yango bali na yo. Au sambou si famille na yo. Totali lolenge mon bali aleli. Mon bali abi ete. Ah sala tout pour na moi sina ye. To yoki mobile, to tel mobile a komi partout. Mobile a bi, même kouta edana, famille a mwa soba ndeko na oeza ko loka ou bien nin. Mais ma maman a bi soba te, biso totoki ba na mike, ma maman ba loba ke, mwa nangana sokola ye, eh ba maman Afrique ba nolo ba ni, mwa nangana sokola ye na ba ni, ba maman Afrique ba nolo sokola ba na wosu ba ni ama ye, so na bilo ni ba nolo sokola ba na wong, po mwa na otanga okola, aza mobile a malonga. Mais maman oya sokoli mwana na epo mwana tanga okola so mobala malonga. Bo tele mwana mwana zui mobala malonga. Me aton di kaka te. Mobali a zui. Azo ede fami na ye. Azo mema ye partout. Naba place o fi oya kukai koko mate. Me mobali oya ndaku papa zo mema ye. Me iton di toke lana. Misise mo pesa yoni. Me bande konanga. Ba misise mo puna sexy. Ba misise na biso vama ba friki. Baza kananini bande konanga yi vama. Ba misise oya likolo. Baza hein. Tout le monde va misser au bas, il va nous baser les mais misser au bas, baser na c'est vraiment, baser na nino va opérer ça yo. Eh maman nga, vous êtes mobile na yo, vous êtes tellement bien. Mobile na yo, vous opérez ça yo, nion sur lingi. Bah misser pourquoi tout le monde d'agacer, misser bas c'est tout lukaka nini. Est-ce que maman nga, on luka sexe. Mais mobile na zana ngote, kufate ba maman nga. Sauf mobile na zana problème, bah benga na kaba solo laka. Mais yo vraiment, anza ben nga ba maman. Na tout na tout lukaka nini, tout comme na bamboi. Comme il copie sa banzo, on a mis partout na bouzo, baba maman. Et comme na ba maman, moussoukoutou, na ba maman apoto. Maman moussoukoutou, ba comme na baba mboa ba katasina. Ba maman, to comme na ba si apoto, trop mon ben animal, na biso bambila. To tombo qui est comme il a un problème mouke. Yo maman apoto, na zon son ba maman apoto.
problème tant qu'on est en train de faire des choses, on est en train de faire des choses. Mais si on est en train de faire des choses, pourquoi biso basi ya poto to komi basi nyoso na tuna femme congolaise ba femme angolaise ponga na beta cassette na ba femme angolaise ba femme congolaise ba femme Congo Brazzaville Kinshasa partout na beta cette escale ngale za ko bon ba mama tozo ke ndo ba mentalité bizarre comme ça to finisa ba papa o ba papa na biso barba ndumba ba papa na biso ba sala comme ça ba papa na biso ba sala comme ça mais ba mama na ngai te ba mweza ba papa mususu ko papa mususu ko linge ay mileyo. Yo biso toko la tato kiba na mikiba mama na biso bana ovanta biso bana kote ya biso mwana mobali ba finga kayete mwana mobali ba finga kayete ba te biso comme ça poso ke ofingi mwana mbala ko imilio devant monde entier mwana mbale oyo ko finga ta musu un jour akobala combien to mwana tokola na bo mwana to mwana ba jeune filming to zokola ba camarade musu to akina boba sekiba capricieuse hein bala ko finga mwana mbale mwana olinga bita mobali wana tala aza mwindo lokola comme ça ko finga. Presque ma fille ou a fini mi balle, on a mi balle en bataille, on a bandé pour balle à bangoué. Babala, mon balle a dit, a fille ou a fini là. A quoi, ton coup dans ma classe, ton riban a mis ton coup classe, ton mon ama, mon amour, son fini, oh mon balance à mine pola, mon balance à mon consolo, mon balle, eh, mon amour, n'y a pas de banota, mon balle en azoli, mon bin, non, n'a qu'il y a mon balle ouana, et moi un balle ouana, si, oas ramayanzi, oas a casolo, mon balle en tama au col, la canyon a fini là. Tama au col, la vie à moutou bande, qu'on a tout ça. Tout ça qui a pointé, tout ça qui a viré, bande konanga. Tant que vous allez côté, point à vie à mouton ébité. Oh, ébité mouton, on a lobby, le bien qu'on a la nani, bande. Mingé, les calabis sont dans la ville, quoi, qu'on finga. Toi, on a pas camarade mingé, hein. On va finga, hein. On va bien qu'on calme les bateaux, hein. On va bien qu'on sambo, ça. Quand on va fille, on a pas à bino, qu'on polo polo. Bah, fille, on a pas à ben politesse, quand on a balo, on va pas là-bas. Quand on a balo, on va finga en avis. N'a bande konanga. Tout à l'in de quoi, moi, sur le gars, sambo, c'est. Tout à l'oua, moi, c'est un mobile, toi, sambo, ça, hein. Ba osa musa mobali na mwasi mutu oye etushaka. Eza kande mwasi bande konanga. Boko yoka nati labino lolenge mwasi oba sambusi akomiko olela. Vrama ba mama epesi esengote. Toka mwasi oba sambusi. Ba mama boyo ki mobali na ye amoni yango asili mobali nini wa ko accepter ba salité a boy mobali nini ko mibali mingi ba mela basi na boba mbondo mobali musumo ba tamso ba famille ko mona tamso ko mona ba famille ya mobali balinga ka mwa cité ka mobali ko mwa sanga la linga kaye mwa sanga za ka fide mibali bazali hein ko ba mela ka basi na ba mboto bazali ba mama langa me mibala marque ona malamu bazaka vraiment ba kuta na chance te. Ba kuta na chance de total in de kozolela azolela ponini na kata ba mbele ba salba acte wana suki wata na ifi o nani o azali perdante ezali mwasi mwasi mtaza perdante wata azana musicien akote le manaye tete haute akotambola na akote le manaye me nani o abebisi botala mwasi azolela libala na ye baby pourquoi likola landa ki musicien ba mama na ngai vraiment ba acte ba mama o bino bozola na ngai tango yebi o bali oponi li bala ou bien pona o lingo za la célibataire ou bien lingo o za la marié tango poni za une femme mariée et c'est li ko respecter et ko za la bien na couple na yo et za la respect pona bana na yo surtout tout la ndeko a moi sur une vidéo na tamboli mais ma vidéo etika la ka ba vidéo tellement tamboli na lolenge moko un jour ndeko a moi sa bana bana na ba kokola bana ba kokola akolo bana bana na lolenge ndina koloba. Exemple nini oya ko pesa po biso ba mama singi toza ba exemplaire po na bana na biso ya basi ba mama na ngai toza ba exemplaire po na bana na biso ya mibali ba ndeko ba papa e ba papa kaka bino bo filmaka nana tuna o papa siko na tuna ndeko na suki wata o bebi sili bala ya jeune fille ba pozo anini maliko kande na kiye pozo anini o bebi si eloko abo e ba ndeko na ngai po na ba ndeko na ozanga memba lo ba mama. C'est mieux bidou boko maba mama pour maloba ezozanga ngai ne ba lolenga na koloba te basi mingi kombie basi bazangi mabala bazokuta ba jeune bazojene kosala une semaine et na basi musoba osa pe deux semaines ali akate po nzamba pesa libala mais ba mama kaka bino bo lukaka nzambe pesa na libala nzambe tala ba ninga na ngato kola babala nzambe pona nini ngana na zalaka celibataire nzambe ngwa yoka ngai te nzambe ya nolaka ngate mais nzambe soka pesa libala kaka yo moko ko bebi sango. Tu peux sa faute dans Nzambe
Eba ndeko na ngai. Pona nini biso ba mama totonda kate. Toluka ka nini. Bote la mama oyo. Asa mobali na ya bien. Mobali azo pesa ye nyoso ba ndeko na oyo azo luka. Na vi. Mobali azo sunga memba fami na ye ba mama na ngai. Tuko luba lulengi ni na muno konini otoko luba ba mama na ngai. Webe bondume za kabien tena ba mama ya. Bondume za kanamo bien tena mwasi. Mwasi basale pona bondumba te ba mama na ngai. Bote to zaraba na mike men konsokole. Bana mike toza biso na biso ba basi toko sokola bien toza les mais soko monika mona bal tembe tozo bomba banzoto hein nzoto za kelenge na kobomba mwasi mwasi mabite so nzoto ka nzoto na yo olelo olali na Paul lobo olali na Jean lobo olali na comme ça ba conséquence ezali mwasi o baibi mwasi o babeta kacha bondumba mobali moko te ko ko linga yo toyoka ngo mwasi ba ndumba batu ba ko linga bango baloba hein pourquoi ba mikolo baloba maye kufela mbwa. Bwebi tina mai kufela mboa. Mai woye kufela mboa. Bato wa mwosika mba yako melango. Muta pemena wa melango te. Hey, yo muta mwosika izalo kwa mai kufela mboa. Yebi na yote. Webi tefi yo lolenge ni akola. Webi no tefi yo wana lolenge ni vina yezala. Yo utina soki wapi weka kama mamoro bali ye. Tangu yo bali mwasa bongo ba papa. Mendima konsekansi. Ndima ba konsekansi. Omona ba aba uprezante. Okuze nga moko. Okuze moko ya familia ya mwosika. Njoka ne... Combien tu zomona? Combien baza même na porte tu zomona? Musa zo présenter oh yana ngai, yana ngai. Mais okoka ba musa mama ni komuni mo ambali wana. Aza yande ko wana te, aza makangu nenga bi. Eh, mais ana pote biloko esama. Mais mama ni mezo sala mamba ndeko nanga. Mobali pe dingu ngai bite combien ba papa baza basi na bandaku. Combien mona mwasa zo sala ebo ndumba. Mwasi vraiment yé pas présenter mobali na yé ndeko nanga. Mais na ndeko na yé te ba ndeko nanga. Eza ka mwasa te to moni. Pour y a moins sur Facebook pour pas filmer, ton moni partout est tamboli. Pour on va oh y va filmer raté. Pour on va oh y bomba ma. On va présenter mes belles banques. Oh y a sa cousine nangaï. Oh y a sa ndeko nangaï. Oh y a sa oncle nangaï. Élargir famille, élargir famille. Moura musika. Azande au présenter na mobile na yo. Donc on a sa ma kangu. Pe ma kangu azo kota na. Ba mama et ton banga kanda na zambé ba ndeko nangaï. Ton banga kanda na zambé ba mama tozo kende wapi ba mama nangaï. Yango tozo mona trop de problèmes. Ba to mingi tozo mona ba kangama na ba problème ndenge ndenge. O kangama na ba problème ndenge ndenge ndeko na yo moko mi kanga vi na yo. O kanga vi na ndeko na zo la nangai. Combien mi bali ba kota na nzoto na yo. Yo za mwasi ya libala. Bible zo lo ba ke esengeli mwasi. Esengeli ko tosa mbetu ya libala. Me yo zo ko suye mbetu ya libala ba mama. Combien ba mama mabala. Combien bazo suye ba mbetu na mama mabala. Combien ma maman m'a bala? Bon, les laki m'a bala, les gens m'a pessimé m'a bala. Bon, comme ils ont bien la bibale, police. Bon, comme ils ont bien la bibale, ils ont bien la bibale, ils ont bien la bibale. Maman, basse m'a lui, ba osse, pina, bon, ba fanda, infâme, c'est. Ba ligne, la maman, souvent, la bibale, t'es au salama partout, bande konanga. Partout, t'es au salama, ba maman, tozo kende wapi. Ba maman, ming, ba ligne, la maman, souvent, ma balate. Ba maman, comme ils préfèrent, ba fanda, c'est. Peut te basse à bondou, ba kouma, na liberté totale, ba maman, nangai. Bandeko, ce que l'ingo fana nan sel, les avis privés na yo, les avis privés na yo, mais tika mo bala batoza la kimia, boni tozo soufi mi bala batu. Et puis mi bala ma beba zali bandeko nanga, men nga zo beta set na mi bali o baza malamu. Na mi bali o baza malamu ka bon baza ba victime na ba couple. Mi bali mousou mouna ba lo barate, mi bali mousou zango akosombe la mwasi na nyoso mwasa zo linga. Azo sale la mwasi na nyoso a zo linga, ka ba papa wana baza ba victime ba mama nangaye. Kaba papa wana, bato libanda ba monaka. Me bato libanda to bazo mona zo lika landa kona bako ya koloba. Mo bako loba na mobali. Sala attention na mwasi na yo wana mwasi na za ndumba. Me mibali mingi tanga zo tala bolingo. Balobi eh, bolingo za ka vegle. Bo a bolingo zo kwa vegle ba papa ebele. Papa zo tala mwasi na la linga. Poni akanga na mwasi na ete. Akanga mwasi to tala ndeko osuki Naomi. Bo talonge pa mobali atali. Mo bato kuto babi mamani mobali wana ndeli to loba boye azan hopital. Ndeba tu malobi. Andi makite, mwasi na ya minion. Mwasi na ya kitoka kwa sale acta boy. Mwasi na ya acta na mizisien bandeko nanga. Bo tala fama, asambusi mobali na ye. Asali na fame mobali na ye bandeko nanga. Toba nga kanda na nzambe. Bandeko nsubo landinga. Nzamba bon na bino. Mama ni kaya kako beta sete mama toli ya ba mama. Bondumba ezakabiete pona mwasi. Bondumba basala ngopo na mwasi te. Bondumba ezakabiete pona mwasi bandeko. Balobito yo mwasi soso sa bondumba. Yo mwasi soko zola sa mabele libanda. Yo mwasi soko zola taba mini. Mi bande bako yamba ko linga yo. Non, mama. Mi pesa respect na nzoto na yo. Tango yo mama o pesi couple na o respect. Batwa libanda bako pesa o respect. Me tango yo mama ya libala. Oza noga patu. Hei, osega pa mpamba. Mi bande no suba yeba yiba nzoto na yo. E bele, tozo yoka.
ebele basi misoto bibali okaka ba voisin mobali asilanga la ba mama as mobali asilanga la combien combien même na poto awa na poto tozomona mobali mususu mwasi azofana mobali na ndako bandeko batu balafi ba bina mama nik omuni mwasi wana tala mwasi mafana mobali na ye mwasi azofana mobali ne bandeko ya mwa ya mwasi babenga ba mama nik ndeko na biso oyo afana na mobali na ina histoire mususu avant d'aller mobile na ndako mende kwana azali susu na fiancé pa mama et toke de wapi botela makambiso wa mama basse ma tuzu pesa soni na solo mwase libala azana mobile na ndako mobile ya bala ye na leta mobile ya bala ye na famille awa sko histoire mu swa poto même mama oyo ono bita bito histoire mama oyo azasu na mobile na libanda mobali wana auta kafrik ayaka pe ao na poto mobali wana mwasi na babi makana ba ngope a lese famille ya makangu bayebi mwasi wa comme célibataire mais aza femme mariée bandeko bandeko na ngai tuzuki ndwe ba mama tellement mobali angani yunga bien na lobi tuzumuna bali webele ba papa msoto mwana ba opike ka ba crise pou oh akuya kiboy ndoni papa moni azui shock amoni mwasi na ye o amelaka mbondo na famille na ye papa moni mwasi oya kote la kana fami na ye. Papa zo bunda pona mwasi na ye. Ba papa mingi ba zo bunda, ba papa poto ba zo bunda pona basi na bango, na koti na poto. Po baza la bien, kaka basi wana, ba zo trahi mi bali na bango. Kaka basi wana papa a wukenda rosala, papa kozo wana ndako. Tuka ne mwasi na ye, azo kende Afrique. Kona na Afrique, mama pa azo kende, azana makangu. Mama pa azo kende makangu wana, ayiba dana fami ya makangu. Ba yebi loko la, ke ba mama, ba mama. Boni ki motema mama B. Na lobi eh ba mama ki motema mama B ya basi eh na diable ko tsoke te diable ka ngamato ya ko ka ngote. Diable ko ka ngote ka ngamato ibande. Mwasi so zo sa ki ndumba eh na ki ndumba moko ya salité. Ya salité pe ya kanda. Yo za mwasi li bala baba li yo na leta. Baba li yo na fami. Me mama wana bande kwa mwasi ba bengi nga mama niki. Ndeko na biso na mwasi ba bise na ser na ba yo kana rate na fami na ye. Ba yo kana te fami e bengi ba vandisien. Balobi pona yoza mwa sali bala mais pourquoi zo pesa biso soni na fami boka maloba mwa si wana alobi eh mwa sali bala eh alobi mobali yango yakina li bala commission yakina li bala commission akina egunda ngai te mais kwa na vana ye nga guna ngai boka mama ye ifala sona mobali nanda kwa mobali nanda kwa ibelo komote ana poto mobali nanda kwa ibelo komote mais ko mwa si oya li bala akina ko linga mobali na Afrique fami Afrique ba yebi mwa si wana famille Afrique baiba mwasa lokola étant que célibataire nzoka ndaza femme mariée ana poto batunusu baibi aza mariée bandeko pona niba mama tozosa buzoba mais tout ba mukolo un jour papa wana ya poto akoyuka ngoke mwasi wa melaka mbondo mwasi wa vanda na ndako keza kana makangu na Afrique akana mobali moko na Afrique po mama lo bake alobi na famille ya mwasi na ye mobali oza Afrique yenda azali guna ye papa o ya poto Azagou na été posé à Kilibala ya commission. Papa, moi, ya poto, parce qu'à l'église, aza tellement moukolo. Papa, m'a taquina kosala, ozo mananda. Aibi ke mwasi na ye, aza na ye linga kaye. Djokane mwasi aza na makamu, na famille makamu. Ba yeba mwasi wana, etant que célibataire. Ba mama, tozo kende wapi. To banga kanda nzambe. Kotala ba mama lolengo na ukaka. Alléluia nzambe. Na ke dimanche bandeko, lelo aza na jene. Me ozo to, mobali na yozo pinir ye. Ozo sala ema beba ndeko na ngai. Mobali na yozo trahi ye. Mingi ba mama mingi ba oke na ba frik. Aba mbende, mobali mibali yo wapesa ba basi liberté. Eh. Mibali mingi. Ba tiki la basi na wako liberté. Basi yo ba osa ba dega. Po liberté mwasa binaza libre. Aosa nenga lingi. Mobali ya kontro la kaite. Mobali ya tala kaite. Mobali ya mwasi ya zosa alo lengi ya lingi. Ba osa tro de dega ba ndeko na ba papa ye. Boko mako sive basi na binyo koza ape bien. Okuma na uko kanga kanga mwasi na loko la aza na prizonte. Me kontrol na kuple ba, ma, ba papa esa ara bien. Pwete ba kuple mino etambola bien. Mama, soko monike. O sepil na mobali na tebe, tika papa batute. Fami na yeza na bezwe na ye. Banda na ye baza na bezwe na ke obo matata batu na ndaku na yo. Papa na kufa kende pert. Po na nini yo zotala ba gu na yo. O zotala ba posa. Ya nzoto na oza egoiste ba mama. Toza telma ba egoiste ba mama. Toza tala ba ninga te tona ba mwa kote. Toza tala ba partenaire na biso te tona ba mwa kote. Toza tala ba gu na biso. Ba posa ba nzoto na biso ba ndeko. Toza tro de degra. Temo yo moni mobali ano lingete. Mebu kabwana.
Kendi ko sala vino bi papa e na liyote pongana yo libale za ke commission na moni mobali ya guna ngai papa to boti bana papa e sala vina yo na lingo za la vivant afin que otala rabana na yo kena ke ko trompe yo afin que okene ko so malade o ko o pesa mobali na yo ba mibali mingi baza calme baza na chance te ya vie vraiment bande ko nanga to banga kanda nzambe nzamba frappa ka bande ko nanga. Tant que vous ko sala mon ingano la pembe za la mwasi eza la mobile to zali ko sala ma bene ba couple na biso tant on zamba ko frapper e ko za la grave e ko za bile lo bande ko tango yango musapina no zo kite ko kangela ngo e la mba bande ko nanga to lingana to linga to ba bile ko boy ba kuma ko sambusa mi bali na biso ba kuma ko sambusa basi na biso bande ko zo pesa esengote bande ko no so bolandinga nzamba mo na bino tant yo zali na couple na onde ko bate la couple na yo. Tant que mobile n'a pas de problème, il y a un zoto, bo solo, bo vanda, bo solo là, bo zwa solution. Tant que mon simité c'est mieux, bo kabouani, nandenga mo bien, bo tala na ramoninga za la vivant, ke bo kabouani, moninga apike crise, a ke nekola mouka no pitel ponine, a tse ke mote, ma pote a linga ki, bande konangai, bo lingo, e bo mwa make koma ke ennemi, e zara tellement forte bande konanga. Tolinga na bandeko nsubo landinga nzamba mona bino nzamba pambo la bino bandeko totala mama oya bandiko lela mama azolela oyele kina kini azolela biete batrainga mama me oyeba kitoza fam marié me oyeba kite il fallait avosa likambo talisima ozongi moto mama nanga otala kisima to kanisa kite fallait otala bana na yo biso ba mama biso to ba gardien banda kuna biso biso ba mama to protéger anda kuna biso mama tango yo protéger nda kuna yo te. Nda ko nezalo ko tonga mina sable e ko kwe na bopete nda ko tonga mina zelo ko kwe tellement na bopete bande ko na bo landinga to bate na bakupla na biso to bate na mabala na biso to bate na likabonza mbapesi biso combien bazali banda bazole la bazolu ka bana combien to ke na beglise bo yo ka ba prier ba femme sel ba ko ba ko ba ko ba souffrance na bango tellement baza bango moko baza tellement isolé o bina mboka o ya poto ko sala. Oza yomoko ko ezara passe oza sona bana te oza yomoko tellement souffrance combien tozo ko ba ko fa banda moi tellement za isolé asa solitude tellement kangie papa mo fanda yemoko il kula souffrance yemoko ko fanda yemo na bamboko amindele bande ko na tellement za passe bande ko so bolandinga nzamba mo na bino nzamba pambo la bino to bate la mabana na biso tango problème za na couple moi si moi sa bon ndumbe za pona biso ba mama te. Bon Dumba et pe sera bien tena couple. Moi si azana pote a pe sa valeur le koum ya couple na ye. Moi si mi pe sa valeur. Bande Wolandina a pe sino de gros bisous nzamba mon abino. Maman ni merci, maman ni nzamba pambo la famille. Eh, famille Pedro na Katzelman. Na pe sino de gros bisous. Merci na bolingo na bino bo kantabana en Afrique. Na pe sibi maman, ba maman nyo, soteli ba maman na pe sino merci. Maman Albertine, merci maman. Nzamba mon abino ba maman ni sobo kantibana. Na Noël na bika de mama oba kantibana na Noël na pesino de gros bisous ba mama hein tozo se la bino na Noël nzamba pambo la bino bana na biso na kin ba orfele baza na posa na bino pote bo soutenir bango po na Noël le 25 Noël na pesino de gros bisous bye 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 to batela mabala na biso.